Mbote na bino balandi na biso ya chaîne na biso Congo Éternel TV officiel. Mbote na bino lisusu lelo quand to ebisaki bino toyaki totala bandeko na biso oyo érosion esalamaki awa na commune ya Mongafula baza bino bavoisin na Ngalema juste derrière Kamba Ding na quartier oyo babengi Libulu. Donc quartier oyo botala ndeko érosion monene oyo esalami awa na yebisa bino na kati ya émission tokosola pe na ba population ba oyo bafana na biso awa parce qu'il y a eu des morts. Donc nde bomona na sima na ngai bandako misusu eza lisusu te ba perte en vie humaine esalami awa. Donc lelo tokiti awa grâce à maman Elodie Laure Limbiti, maman na biso apesi biso makasi wana bokasité wana ya kopesa bino ba information de loin, nous suivez en Europe par-ci par-là boza ba information à la chose. Donc Congo Éternel TV officiel ya bino yango yo ozo continuer donc voilà rendre yango bota la bino ba activité de salama awa. Donc l'activité bandako ebele est rasée par érosion. Il y a eu de pertes en vie humaine. Oh, on a eu cette calamité. Dégâts. Calamité, tu as eu explicité biso. Témoin oculaire ou azara awa. Explicité biso. Qu'est-ce qui s'est réellement passé? À situer biso endroit où tu as et puis tu continues suite la bino. Tu continues quoi? Bandeko batali ya Congo Éternel TV officiel chaîne na bino mo pepasika Congo Éternel TV kaka ndenge to yebisaki bino tozana natif moko ya quartier na biso oyo awa quartier tozali babenga quartier Libulu na Mongafula j'espère. Donc tozana ndeko na biso ndeko bonjour. Bonjour papa. Kombo na ndeko? Kombo na Cédric. Cédric. Ouais. Cédric ofandi awa. Ngala pa na Libulu. Obotami na Libulu yep na natif ya Libulu. Ouais. Na botami na Libulu te mena ya awa depuis na 1990 na Libulu. Depuis 1990. Yebisa biso na o explicité biso ndenge nini ekomaki que situation oyo tozomona érosion nzela monene boye katani yebisa biso nini esalaki ekoma boye ezalaki na ndenge nini et puis yebisa bato ndenge nini awa ezalaka po ekoma lelo nde ekomi boye. Bon normalement masola Libulu oyo bato basali fo bato batie bandako na kati ya Libulu a po biso tango toyaka na Libulu oyo toyebaki nde ba réservoir comme réservoir ya mai bato baye bakomisi yango bandako siko mai moevanda bi ezate batie ba espace ya bandako mai espace ya mai ko mukie yango wana siko fait que Libulu eza koto Libulu musu na ngambo koto batika mwa nzela na kati poto lekaka ndenge batie bandako koto mo mai respire malamu ezate ndenge ko provoquer ka au monde que Libulu ebukani boye bandako kei donc nebitelo oninga na rolo combien de ndako vraiment total ekia bon presque bandako mingi ezaki ya baluba batia bandako 4 hours ne sozomona weza bandako uni somona wana tina CA kota bitabe wana donc bandako kombe bina pembe na Libulu parce que moyema iva na malamu ezati otandako mbule paso Libulu bandako tout ezaki wana kei siko na ebite nani yango koto o muto atekaka ba espace koto to ateka bandako na esika oyo babengi quartier Libulu ezala nani chef du quartier na mliko ezala nani bon comme chef du quartier pe na ebite mais ezaka ba jeune bango yaka ba jeune bango parce que ma na ipete l'état so pa mona ka bango po oyo kutu erezima ke nzambe anzamba bolingo abetseki mbulu ezali na tongo so ezaki pena bambulu betaka na butu wana bato balali mbe bato benga bakufa ebele awa. Il faut te rappeler que gouvernement otek ozala awa premier ministre ozala awa gouverneur ya ville ya Kinshasa otek ozala awa je crois 2 jours passés dans le site parce que il y a eu de morts parce que tout na deuil national il faut se rappeler nango ya ba inondation ya bato ba uti okufa kala mingi deuil national dont on pose aquí en Berne mais ngana belo moko vraiment awa. Comment est-ce que bato bakoma ki ko arriver ya kotonga bandako likolo ya bisika oyo eyebamaki déjà zaki comme mabe est-ce que boyebaki yango to boyebaki yango te bino fana ko esika boye vraiment bon papa monsieur eza bato bamilingi te bato bamilingi te neti place oyo ngana yebeza na père moi muluba so na chef du quartier apeyaka etandio banana coin ozomona ti kotonga likolo netango ye muluba paye aye komotekela pe bandeko na ye bakomobenda na bena parce que ngana yebaka liboza kutu mama ya Libulu ya mai bako vanda kutu bato bako kufa mai ya munene tino mona nde na 2000 balobi nzela moko ya munene zaki awa ndo relire bino na quartier du Mez kasi sika to temi coin oyo suka Libulu oyo na ko to baoleka na katikati ya okata tina ngamba di Mez kuna OK siko mai kabolo mo okata kuna eza mai na kabolo ndi yango kabolo biso e kabole memi na banda kutu ezake koto kuna. Voilà donc triste événement na ebité gouvernement na biso ceux qui na ebiki bayaki awa
bango nde baza na mot à dire bamonaka ba construction anarchique eza ba construction mot anarchique oyo ezomemela bato ba problème na vie oyo lelo ba perte en vie humaine ekomi mais eloko nini bosenga na gouvernement to bana autorité mboka bien que bazalaki awa mais il faut toujours to rappeler bango yango eloko nini bino bosenga na bango ba meka kosalela bino par rapport à esika oyo bon mpona ngai na omona vraiment biso nde bato toateti parce que soki ozomona ovanda eza danger mais olingi otiaka ndako mpo ovanda malgré millier l'état azwa baresponsabilité na ye azongisa libulu ndenge ezalaki abengana bato tu batie bandako na kati parce que eza basa mai batika mai tu ezoutaka kuna ekanalize na libulu evanda na malamu comme ça abengana bato tu bazalaka libulu ezonga nde ezalaki bon eloko mpo na ngai na obakisaka yango wana en tout cas merci beaucoup basalutation na yo ezali osalue motu moko bien bon mingi ya koloba eza te nasepeka na bino nde na ye tosangani eza mwa malamu napesi mwa baide merci beaucoup basalueka mama na nga senga Albertine nga mpe naza artiste bamasa na nga tu baotala biso donc basepelaka bamona ndeko na bango esa mwa bien ok merci beaucoup merci mingi vraiment Jacob Ilunga Mosali maman Elodie Laure balobi Congo Éternel TV officiel donc toujours ensemble na bino toujours continuer ensemble na bino mon pepa sika biso bino velenga sika Congo Éternel TV photo mesana yango toujours à la source d'information to bato kita na mwa kati wana to visiter vraiment ici ba décombre zala qui a bloqué belé comme ça to continuer na intervenir misusu na suite après bande quoi Congo Éternel TV quand ndenge to ebisa bino que toza la pe na ba natif na ba bana oyo ba to bande ko ba fanda na quartier na biso oyo za libulu donc nde toza sikoyo toza na ba témoin oculaire ba oyo ba fandi pe na pembeni awa oyo ne bozo mona ba décombre na ndako ne dindaki ndeko bonjour comment nani Jani ofandi depuis kala fandi kala makasi na liboso pa biso liboso ngana na événement triste oyo tu leka awa soko ko expliquer biso elekaki ndenge nini ezali bi mkolo nini koma libulu boye koma yokata na boye oza nzela événement ezaki dimanche na mbula ne bandaki à partir ba 8h wana mbule besi na makasi te mais mai elekaki makasi mai c'était mama butu c'était vert du mais à likolo comme yaki boye bassin oyo donc edebodaki ebuki awa buki awa kati nzela na erni nango libulu bukani boye mbula 8h ti 10h 8h 4 maman ibule bukana na ba biso sona banda kunini oyo kumbamia wato pe ba degani ne salamia dega makasi banda kumo ezaki ama banda kulanda na kia combien de ndako tutola ko tutola 5 ndako ke kuna pe na kati kuna plus de 3 palais ke kuna to sekonde nyonso to ke ba tupe ba kukola kina mai ba kendo zo bona se kuna muso abukani makolo na se amana boy na se bo ninga tolobaki tozo continuer na biso tozo continuer l'histoire na biso na place yango likamoko ya mawa ya tristesse mais bon voilà eza ba catastrophe naturelle ou eza sala marana mbula bonjour ndeko bonjour kombo na nga Randi yo poza likamoko lo par rapport ya libulu ekatani awa faut loba ke ebebesi trafic ebebesi pe bambebe là bassin oyo eza bassin moko esalama depuis 1992 ezaki ogarde mai donc presque bamandako to eza awa ezaki bandako oyo ezalaki te donc ezalaki juste bassin batikaki mpona mai ya mbula parce que batonga terrasse awa bana nango batikaki bassin opoza ezaki bata génie militaire nde batikaki yango sikoyo bassin oyo nde batika tellement que bazon série esalaka érosion liboso batonga terrasse awa bazonselaka bato bambongo ntango bazongisela bato bambongo bakeluka baplace mais chef du quartier na nsima ya ndenge ntango kabila le père eki kokufa nde ye azwaki akomi oteka awa nde eliminaki bassin nde yango moni ntango bassin ma ezozanga esika kovanda nde yango moni esali dégâts oyo to perdre plus de 5 ndako donc mbula ebandaki à partir ya ba 8h mais esali dégâts donc dans 30 minutes nde omoni érosion epasuki donc dans 30 minutes donc to perdre plus de bato babukani bamakolo to se retrouver de bana na se bakufa bakendaki kaka na érosion donc esali bilomo catastrophe vraiment yango chef du quartier na bino komona ezana comment on est Papa Raja mais Papa Raja ayebaki situation nyonso ezaki ah donc Papa Raja yebi yango donc yazali comme azaki au courant mais yazali chef du quartier ya sika donc ba ancien bazali donc balongola ki ba ancien de bachaki ba nouveau donc yaza parmi ba nouveau siko ba nani ngo blende batika ba lopango koto
donc ancien oyo baza côté onde batikala na ba responsabilité ya côté onde bango bakoma koteka ba. Faut te rappeler ils ont la commune à Mongafula. Ils ont la commune à Mongafula, en quartier d'Imez. Dans quartier du Metz. Mais babenga ngo libulu. Ezali babenga ngo libulu. OK. En tout cas, bandeko batali bino mo bozolanda lisolo eza triste, eza pena mawa esika boye bato bakotonga banda côté gouvernement congolais na habité soki ba autorité na biso mboka ba incompétent bona habité. Vraiment na habité. Na niveau boye bato bakotonga banda côté. O bassin génie militaire etika ngo ya. Mais tala dégâts ça lelo, hein, toute une avenue coupée en deux. Donc ba trafic ça la masusu ah ezate l'état talika mon poli bulo so batiki on be kata prince et kata so de bula ka elande kata ti prince route nationale numéro 1 za liboso awa nationale numéro 1 ka juste awa liboso donc les gars oyo ko continuer ti et ça la ba dégâts masusu oyo to ndimaki ko sala ko tenir en tout cas merci mingi na bino ndenge bozo landa biso merci mingi bana Congo Éternel TV tout ça ensemble na bino tout continuer petit à petit rendre na biso ko tane to transpirer donc biga ça mo to tambola la quête de l'information on ensemble balobi masalanga Jacob Ilunga Mosali masalanga na saluer ce que vous allez ma mère maman Laure Limbiti on ensemble avec vous Christo donc on ensemble quoi merci beaucoup gars merci bandeko batali ya Congo Éternel TV kaka ndenge to lobaki tout ça la quête toujours luka banatif awa bato bafandaka awa bato bayebi awa na bato bayebele o nzela o esonga bango pe ba trafiquer awa luka to za mbona maman na biso maman bonjour maman. Bonjour papa. Maman kombo nani? Ngai kombo na maman Victorine. Maman Victorine. Maman Victorine yo fanda koto. Na to sambela kana église Sion. Sion. Eza liboso bo. Ezali awa yango ezomona. Donc nzela la bino oyo yango. Nzela na biso to lekelaka awa banda e banda makamba boena to mona ngote. Libulu oyo nini prière oyo e kanga libulu ezali prière ya Sion Dimez. OK. Ya église Sion. Mais sikoyo moto azalaki awa watonga hotel oyo ndi akomaki kokata to pango po bato bakota na manani sikoyo tala événement esalamaki dimanche na pleine mbula bon babengi kuto bana na biso ya église Sion po baya kokota na kati ya ndako babomba baboyaki sima ya bango koleka to yoki baye ko benga ancien moko nde aya kobondela pona église pona bato badindaki na mai ayaki abimaki biso yoko mona ngo sima ngaku tuna banga ki nazalaki na émotion moyena kitakoto ezalaki te na lekaki nde lelo jeudi ya mama yango na profiter na leka wana tala soki ndenge nini ezali yango na yoko nzela oyo e pénaliser pe bino e pénaliser biso e pénaliser biso siko to komi kokotela na entrée ya kuna Dimez Dimez ya kan Dimez donc bandiko batali botala kaka pasi oyo nzela oyo epesi pasi makasi oyo nzela epesi pona moyen te penza pasi vraiment bandiko batali toujours continuer kana rendre pour bato bile balinga loba bato pe bile baza balinga loba toza na champion champion ebna na ebi mona mabele oyo ngana ebi mona mabele oyo en tout cas bonjour ndeko bonjour nde nini nena lobaka pona érosion oyo nde bukani na mbula moko boye kamisi biso fort to s'attendait na ngote quand même na grand boula dimanche na tongo to zaki bébé boye puis na retour na ngana putain na grand boula na yo kama nzele katani boye do lekela biso makasi ba pale kei ba biloko ba te choli na ba mai OK donc yango ne mo mkina ngana loba yango en tout cas merci beaucoup merci champion donc toujours continuer à rendre na biso toujours continuer nango ensemble na biso to ko bandingi to sala yango quoi merci beaucoup